Adonai info. Ayena makambo asike. Mbote na balandinion sur émission Savoir Plus na pesibino ba gros bisous ba oya nga ba simbi la patrimoine de la presse congolaise quand ils ont toujours na kati Adonai Info TV semkara ya kilelo kwa et bon moyo okoka o kata na babinga na otokoka te photocopie za la rater toujours na kati Adonai Info TV yango na so profiter vraiment kopesa ba gros bisous na ba oya nga tona mona Tatiana Mbungu mwasi ya Mwendo ba lobi la perle noire na kati ya Flatter ba espace kitoko Pacifique toujours na kati ya Willery na Lingwala ba gros bisous na maman Tatiana Yondo Simbi l'appartement de la presse congolaise et pourquoi pas na papa na nga Carlos Bobo na kati ya Suisse vieux Carlos Bobo na Suisse au fungwa mate merci Lissou ba gros bisous na pasteur Empereur Tsemak na kati ya France na docteur Vos Dibamenga na kati ya France ba gros bisous le nom d'appartement de la presse congolaise na siko yamba expert spirituel de masoleza la kaka na kombo maître Gege de to siko yamba na kati ya plateau na biso na magazine Savoir Plus et puis maman likambo to vandel awa tolo be likambo ya sorcellerie wana na ndenge ya langage ya falansa mais na lingala tolo be likambo ya bondoki na yango yé moko vraiment kozala vraiment mieux placé maître Gege ya ko expliquer bino sorcellerie ezani to bondoki na kati ya mboka na biso RDC yango na kina ngambo ya Regine azo singa na Aristote Banza mobala boya na mafuta hydroquinone na Patrick Ndaba afungolanga vraiment image ba ibata l'émission Savoir Plus bamona maître Gege expert na ndenge ya molimo asosolisa biso na maetali bondoki. Merci à vous Patrick Ndaba ndenge ofungoli biso vraiment image et le bona Aristote Banza toujours na kati Adonai Info TV. Papa na kati Adonai Info TV to mona basi ya kitoko. Swaz menga la fille à langue moi ça Mwendo Spanish gida. Ya yeso kaze ya base, yeso kaze ya soliste, yeso kaze ya accompagnement et to ebarate. En tout cas vraiment Swaz menga amakambo. Dalara na lela fort, ba gros bisous d'ici ko zali mwasi ya kitoko. Ok, to zomi na kati le kuna tino bolina mingi. Savoir Plus et l'appartement de la presse congolaise. Maître Gege, yeyo. Tolo de likambo, to maman likambo, vandel awa, likambo, ya bondoki, sorcellerie, yemo kwa ko, lo de la biso. Mbote Maître Gege. Mbote. Bonne santé. Oui, santé, ezali malamu, ezali. Okonko libo la biso bondoki ezali nini? Bondoki ezali mayele savoir ya kosalela ba pouvoir oyo ezalaka na kati ya univers to mpe na kati ya mokili. Donc ba pouvoir wana ezali oyo ezali na libanda na biso. Ba pouvoir wana ezali oyo ezali na kati na biso. Nde balobaka microcosme na macrocosme. Macrocosme ezali lokola grand univers, petit univers ezali biso nde ba micro. Donc biso pe tozali lokola macrocosme ndenge fonctionnaka ndenge pe ezali na kati ya intérieur na biso. Donc kindoki ezali ba pouvoir pe ezali na kati ya intérieur ya moto. Donc tout le monde azalaka na ba pouvoir wana. Nde ba pouvoir wana basili kobenga ba pouvoir ani ezali mpona bolamu ya être humain. Mais na forme nazali kolobela oyo bato vraiment bakokomprendre yango malamu te parce que ezali moko oyo ezali déjà diabolisé na mitu ya bato quelque baenseignement oyo bato basila kozwa bazwa mpenza baenseignement moko ezali erroné. C'est pour cela ezali difficile que motu akoka kocomprendre mo wana sorcellerie to mpe eza kokosala keleko acomprendre yango te par rapport ya baforme imaginaire ndenge baexplika bato na kati ya makambo oyo babengi to mpe sorcellerie koyeba yango histoire na yango d'abord na ndenge mpe mata yo opusani mpona kopose ngai baquestion na émission koyeba yango malamu kosenga vraiment ke tozonga na kati ya histoire. Na kati ya histoire nde ezali kopermettre moto asila koyeba
kindoki ezalaka ndenge nini ebandaki mpe ndenge nini mpo bato babanda pourquoi yango parce que makambo wana ebandi te kaka na bapremière siècle na baexistence mbala moko ya bato na mokili nde bato batiki koyeba sorcellerie non ezalaki na moment oyo makambo wana ebandaki ezalaki mpe na moment nkombo wana mpe ebandaki ezalaki mpe na moment moko boye bato bakomaki kokroire na yango na forme ezali négative donc c'est ça donc olingi olobaka kindoki bandaka na bokoko bakoko na biso bazalaka oui na kala avaki bareligion eparaître na mokili déjà sorcellerie bandaki koexiste mais banda koexiste te na forme oyo bato ndenge bazali kozwela yango lelo bon kindoki lelo badesine yango par rapport ya bapratique moko ezali diabolique ou soit te baaction oyo ezali négative oui na bato ya kala mo wana déjà sorcellerie soit kindoki même na mboka na biso même na libanda na bapays mosusu kindoki babandaki kozwa yango babandaki kozwa yango te lokola eloko moko ezali négative bato babandaki kosala bapratique ya sorcellerie babandaki kozwa bango lokola bato moko ya bienveillance mais lelo bakoma kozwa bato bazosala bapratique ya sorcellerie tel que lokola baguérisseur bafemme sage n'importe moko boye badiabolizaki bango mo wana sorcellerie déjà ekomaki déjà négative na baimaginaire ya bato par rapport ya baenseignement religieuse parce que bakoko na biso avant bareligion wana eparaître bakoko na biso babandaki kosalela sorcellerie tel que bato babanda okoti meme ata basi bafemme sage bazalaki bato bazalaki na connaissance ya sorcellerie même bachef coutumier bazalaki bato bazalaki na connaissance ya sorcellerie to mpe na lingala kindoki ozomona baguérisseur bazalaki bato bazalaki na connaissance ya sorcellerie soit kindoki soit magie ozomona mais ekomaki na baépoque moko boye na ba 5e siècle na ba 1326 nde bamo wana vraiment eyaki kokoma négative ekomaki bongo mpona nini ezalaki par rapport ya bapoliticien tel que baempereur baconstantin bacharlemagne bamoni mutu bazalaki na besoin ya gouverner sur le plan physique tel que babengi pouvoir temporel pouvoir tozomona boye physique tel que tomonaki mokonzi na biso président na biso azala bakokani ezalaki baroi banda dirige tel que bakokama meme ata continent mobimba eza bango baempereur ozomona bango omonake bazodirige ti bazokota meme ata ntina bacontinent mosusu kokanga yango mpe batie motu banotosa bato wana nde moto bamonaki te mais comment biso nde eza tozodirige bato mais bato baza mpe na esika moko bo bato bakroyaka na yango ozomona tel que ezalaki baguérisseur banganga bafemme sage baconnaisseur ebele ebele babandaki kozala mais continent na continent ou soit pays na pays bazali na forme mo babandaki kobengela alors que tel que l'état amonaki ke bato wana mpe baota na monopole ya koloba mpe likambo tu bato baza koyeba akoyebisa peut-être ou peut-être babenga lokola prophétie bato bango bazali na bacapacité extrasensorielle akokozwa message akokota na contact même na baesprit oyo bazali invisible baza invisible bakufa déjà to baza na bongo mais des esprits oyo biso toza baesprit humain eza mpe na baesprit oyo bazali baseretire na matière oyo bakufa baza na kati ya univers moto aza na possibilité ya kota na contact na bango ezali ndenge moto azali construire moto asalama ndenge mais bato wana bazalaki na bacapacité wana na basens wana parce que biso nyonso nde toza boye tozali na bamiso tozali na 5 sens oyo tozozwa bainformation ezali physique tozali mpe lisusu na basens mosusu ezali métaphysique mais ezalaka réduit ezalaka mingi ekomaka ya kolala mosusu ezali ezali na bato mosusu basalaka effort ya kofungola motelke moza neti biso mpe bato mosusu bakala bazalaki na bacapacité wana bazali na connaissance wana kofungola bacapteur mosusu ezali métaphysique
tel que akomi na misu oyo ezali physique te mais misu oyo ezali métaphysique donc azomona makambo mosusu oyo ozali komona te azoyoka makambo mosusu oyo ozali koyoka te mama Jos Philo Matadi ozoka likambo eza wa maître Gega azopanza makambo ya bondoto yabi ke mama sosali mama Jos Philo Matadi molongani ya pasteur Serge Matadi na église robot ozaka makasa likambo ya délivrance ya bondoki yo tomemeli bino lisusu yo na kati ya plateau maître Gege. Ok maître Gege olobi ke mon sorcellerie euta na politique non donc kolobela biso awa est-ce que existaka to existaka te olingi olobela biso vraiment? Oui, sorcellerie existaka mais existaka te na forme imaginaire ndenge balakisaka bato na baeglise bisika ebele balakisaka bato bien même ata na bapaster na baconfession religieuse ebele nde baenseignaka sorcellerie ndenge baenseigne bango moko bato bazali koteya bato sorcellerie batia bango mingi na kati ya baillusion ozomona sorcellerie forme oyo baenseignelaka bato ezopermettre motu te ayeba meme ata soki ye moko azali na kati ya sorcellerie forme oyo baenseignelaka bato mais sorcellerie ezali koexiste sorcellerie eza koexiste par rapport ya connaissance de soi donc ezali bapouvoir oyo ezali naturel et puis universel bapouvoir oyo ezali na kati ya univers nde nango mpe koloba tozali na macro na micro donc micro ezali biso macro tokoloba univers le tout donc tokoloba nzambe ye moko est ce que oyo biso yo koloba te nzambe azalaka malamu biso baloba nzambe azali malamu nzambe azali malamu mais mabe wana sikona na salamu nzambe azali malamu azali mpe mabe nde force ya nzambe polarité wana nde force ya nzambe mabe na malamu positif na négatif le yin et le yang ozomona sikolo wa biso mpe tozali na nzambe donc tozali na même pouvoir wana ya kibonzambe na kati na biso mabe na malamu ezali na kati na biso donc moto azali kose connaître akoyeba te ye mpe azali kwa azali na pouvoir ya kosala mabe ya pouvoir ya kosala même malamu soki ase connaître ayebi mystique oyo ezali na kati ya univers alors c'est pour cela mon nazolobaki te sorcellerie eza koexiste te na baforme moko oyo ya kolesa ezali mais nakoko koexplike te balobaki te esaka basalaka ndeni olobela biso sorcellerie eza na baforme boni mpo toyeba sorcellerie eza na baforme boni sorcellerie ezali na deux formes ezali na forme conscient na inconscient donc inconscient ezali tel que moto aza na connaissance ya nani ya spiritualité te soit ya mystique te soit ya divinité parce que ezala bamo ekokanya donc problème ezokuta kaka na kodistingue nde bamo wana nde ezozala esika wana na compréhension ozomona ntango olobiki nde eza eloko moko magie eza eloko moko spiritualité nde omoni bato bakendaka kosambela eza eloko moko tu wana eza eloko moko bazwa kaka batie bato na baimagination na bango na mitu bakomona nde bapesa osamba différence na eza eloko moko tu omoni bato basalaka na banani na baeglise na basecte na badini tout ça ezali kaka bapratique ezali spirituel soit ezali ya kindoki ozomona yango nde basalaka bazwi kaka bamembre donc batie oyo mosusu moi mondele asala ndeni créer bareligion wana atia yango ezala lokola atie bapratique mo ezala lokola agréable enseigner bato biloko agréable bato komomona yango te awa ezali malamu mais epai ya biso bato to baexpert na kobanda kolakisa yo makambo tel que même oyo ezali na kati ya baeglise nalakisa kete bazosalela oyo babengaka kindoki yango wana mais forme yana bango bazotia yango bima lokola agréable mais les mêmes techniques wana ezali mpe banganga bazosala ezali mpe bato ya baloge bani tout ça bato wana nyonso baza kosalela mais sorcellerie inconscient ezali mingi epai ya bato baza na connaissance ya spiritualité
ils accoutent la police. Parce que, moi, dans l'église, va doter à Batou, même côté, on a des gens qui m'ont dit, bon, mais on va se le faire, ils allaient faux. Zomona ba éviter ya monde ba expliquer à mutu kete ah soki ba zobeta chaque histoire mutu moko boyo chaque exemple mutu moko kete ya zali na sorcellerie inconscient ndasa la kaboyo no bono mais au moins même na mutu ye mo azolo ba mona ayebi mo tendi ni zalaka au moins même na ye mo basali la na sorcellerie inconscient ezali inconscience tant mutu ayebi ba principe te tant mutu a miebité d'abord fonctionnement na yé aza na kati ya conscience ozomona d'abord akoyeba kocontrôler parole na ye et puis akoyeba kocontrôler pensée na ye te akoyeba kocontrôler baaction na ye te ntango déjà aza koyiba ya yebi te mais ntango déjà tobimisa baparole ezali négative nakopesa exemple moko tomonaka ata mosusu bato mosusu azoloba na ndeko ne mabe azoloba mabe azopense mabe azosala mabe mpona ndeko na ye mpona masala oyo basalaka yani ezalani sur le plan physique d'abord parce que emoni bazodésigne sorcellerie kaka na baaction oyo ezali métaphysique nde batizwi yango badésigne oke yango wana nde ezaki mais entre temps moto azali être spirituel baparole ya motu déjà eza na bamanifestation pensée ya mutu ezali déjà spirituel même baaction na ye parce que action wana ezouta partir ya bapensée na ye nde ezosalaka ye acréé baaction ezali négative sorcellerie conscient ezobase sikana ayebi kocontrôle te baaction ezali positive na oyo ezali négative tout ya kosala na ye kaka ozomona neti na mboka na biso nalobango souvent na kati ya baémission nasalaka na mboka na biso omonake na population oyo tozala baeglise ezali ebele nayebi te peut-être koleka to mosusu bapays mpenza ebele même na kati ya monde na baeglise ozomona alors na kati ya mboka na biso nde sorcellerie to ya sorcellerie consciente les ozomona omona même na moto azoteya bato wana sorcellerie inconscient ayebi parce que azoloba yango kaka lokola slogan azoloba na ye mais ayebi te baaction sorcellerie inconscient ezalaka ndenge ayebi ye moko ndenge azaleli fonctionnement ne ayebi ni azoteya bato ozomona eza lokola aveugle moko boye azozwa baaveugle mosusu alakisa bango nzela sikoyo baosala nini ozomona donc ye moko amiyebi te na mboka na biso totali bato ebele baloko enseigner bato eza mingi baaveugle connaissance de soi ye moko boye eza te ozomona akolobelaka sorcellerie conscient mais ye moko ntango soki opratique yango aza même pas na connaissance parce que sorcellerie conscient ezali nini mutu oyo ayebi spiritualité mutu ayebi oyo bazobengaki mutu aza na connaissance nde azali conscient sikoyo na kati ya sorcellerie tozali na koto ezali positive soit na spiritualité na sorcellerie na magie toza na forme oyo ezali positive na koto ezali négative siko mutu ye moni choisir soki alingi azala ni kote ya positive eza ye soki alingi azala kote ya négative eza ye mais nécessaire asala nini aza na connaissance wana déjà soki alingi asala mabe edépendre na ye soki alingi asala malamu ezodépendre na ye ozomona mais oyo sikoyo amiyebi te aza na connaissance wana te alors abando créer na ye kaka baaction ezali négative akopratique sorcellerie wana na forme ezali physique na forme ezali métaphysique ozomona parce que aomake meme ata na énergie akolala boye abomi meme ata découragement osat asali action oyo ezali négative sur le plan spirituel même na subconscient na ye parce que ti nde balobaka na bato kote baensegnaka bato na mboka na biso te ndoki apumbwaka kote wana batiaka bato mingi na baillusion na ndenge nini mais tout le monde apumbwaka surtout apumbwaka na moto parce que nakopesa exemple
omoni ntango olalaka bazoexplike motu nde motu azali te ozomona motu azali physique te motu azali spirituel ozomona parce que motu ntango alalaka tozali na esprit conscient tozali esprit inconscient soki tovivre tozali conscient na biso soki tokangi miso tolali yebake si conscient na biso nde sikoyo vivre ozomona vivre même ata moto aza na connaissance akokolamusaka deuxième esprit na biso wana ya subconscient même ata sur le plan physique akokolamusaka bapeau noire batie bango cerveau ya mondele donc c'est-à-dire azaka mondele asala continuité ya plan na bango nde omoni bapaster na biso bazalaka bazwi ka plan oleke baluka bango mpe basala effort baluka bayeba nanu basala barecherche nga na comprendre makambo parce que naza scientifique nasali barecherche ebele nde na comprendre nde naoloba bongo eza motu nyonso te nini dans envie compréhension wana naza na yango akoyebiso aza spiritualiste naza na compréhension naza na parce que nga nasali barecherche nga na bandi nakoti nani domaine nakotama spirituel mais nakoti mpenza kobanda kosala baactivité kozala na kati ya baactivité spirituelle lelo te na age ya moke nazokola pour cela nomoni ke naza na nani na savoir oyo soit expérience oyo ozomona eza na n'importe qui te ndako ozala na connaissance wana ezobase na baeffort sikoyo na kati ya mboka na biso bato oyo baza kopetendre ke baza baspiritualiste banani tout comme ça bango nyonso tu wana omonaki te bazobase na baeffort so bamoni ka mondele ye atabisimakaomoko esi totala nano ata biso moko tozotala te bango moko bato makambo biso tokomisango ya biso ezala ya biso te spiritualité tokanga oyo biso na jésus na biso na nani na biso ezalaka nango ya biso te nga mpe nalobi te nde mpe bato mosusu oyo bakendaka makambo biso ozongela bokoko te nga makambo tozongela bokoko te makambo nde moto amiyeba ayeba nde baprincipe po bakoko na biso tozongela bakoko na biso soki bazongelaka banani ozomona eza makambo ozongela bakoko te bakoko na biso bazalaka na connaissance ezalaka vrai epuis biso mpe fo toluka connaissance ezali vrai c'est tout biso faut tozala nde peut-être na reconnaissance par rapport à culture na biso na gratitude na bato bavivaka enfant biso na terre oyo biso tozali wana c'est bon maintenant ke kozongela bakoko koma lokola spiritualité culture eza spiritualité culture eza bizaleli bakoko na biso banda kozala te mais spiritualité ezali universelle yango nde mindele bazosala yango nde esalaki mondele osala ver oyo yango nde mondele osala micro yango nde mondele osala voiture osala telefone ebongo biso baindo mais balakisi yo déjà science ezali mabe bapaster badira science ezali mabe mais mpo na ye mondele alakisa ye bongo mpona ye asala nini aévolue te mpona aévolue te nde tomonaka mpe na ngambo ya baeglize bakitwali kimbangiste molimo ekoti mingi ekotaka bamama ekoti bamama bandi kotutuka ntango bandi koloba monoko mboka bandi koloba kopesa message soki biso loba yango eza esprit supérieur to eza sorcellerie parce que na ngambo kuna même Aristote banza ayebisaki ngai iparaît que paster Ezekiel Mutanchira ayebisaki ye ke na ngambo bakimbangise basalaka esprit ya bawei basekomunikaka tro na bawei est ce que eza vraiment ya solo yango tokoloba wana mpe eza sorcellerie to ezaka esprit supérieur nde yokoma bon ezali mpe kaka spiritualité biloko wana moni bango bakosalama presque na moto ayebisi mais peut-être ende azoyiba bayebisi ezali babenga yango etamodifie sondambile abenga yango nini sondambile provoqué babendeli baotangisa yango na science ya conscience etaka fonctionnement histoire babenga yango sondambile provoqué état modifié de conscience ozomona nde omonaka baosala bakibakisa nde momoni bapaster ana bakosala baoyo bakotaka bato wana oyo ekotaka moto moni moto motutuka komi kolobaloba wana ezalaka nani ezalaka baesprit environnemental ozomona baesprit batournaka oyo mpenza baseretire na matière peut-être ezali baesprit oyo ya bato mosusu bakufa mpe bayaka bakotaka momoni meme na baeglise meme
na linguistique par exemple. Na Kimbangiste, hein? Oui, na même na l'église, c'est la même chose. Et puis, na ba esprit faux savant. L'esprit va dans le cadre natif, l'esprit va dans l'esprit positif, l'esprit savant va dans l'esprit faux savant. L'esprit faux savant a émis pour étudier, même yo, bando zalaki mwana muke, na famille, na vie, na nini. Tout ça, esprit wana akubanda kwa makambo wana nyoso tout le monde a quitté ngani na kangaye ngako kotel bo presque na ba zokona même rapport esprit yana ba lobaka wana izala kaka kote izali pe bango basalaka sondambi kilona bayebi kosalela yango vraiment malamu parce que quand vous allez pour modifier moi il va falloir aller salumelaka bato ndenge omona moto akoya babible kutuka kolobana ezali eta moko naturel me baprovoka yango mpe na basuggestion na maloba okoprovoke yango non omonaka moto ake na église bazali koloba na ye bazali koloba na ye nde modifiaka pi okumbwe na kombo wana okumbwe songo olingi osala yango peut-être na voiture okosala yango mais ezali na forme bango kaka balobelaka wana ozo comprendre lokola bato bali bazotia yango kaka na nani na forme oyo ezali métaphysique. C'est pour cela même en tant que salon physique on comprend bazo expliquer omonaka motu moko aza na mbongo ebele alinga botolaka mwasi ya moninga na ye mpona aza na bambongo ebele mais ye mpona eza normal mpona eza physique mais sorcellerie mobimba yango wana azosala déjà alors sorcellerie ekonsi yango déjà kodétruire soki tali na mboka na biso mboka na biso ezala détruire parce que sorcellerie ekonscient eleki makasi na mboka na biso sur 100% toza na 95% oyo baza na sorcellerie ekonscient. C'est pour cela nozomonaka ete oyonage na kati omona bafamille ebele bayokanaka te bafamille ebele bato bayinana komona famille moye evolue eza te koyinana wana azotia des intentions mande epa na yo na etamete po lelo kongo ebonga ifo 95% ya sorcellerie inconscient elongwa nde mboka komona biso ebongi mais ezosenga fo philosophie mosusu asika eya parce que baphilosophie erone baenseigner les années metoba faut changer philosophie. Ok, merci Maître Guégué. Voilà, nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission Savoir Plus. Moi, numéro en contact, non, parce que Patrick Ndaba a déjà signé, groupe à la sous-ka émission. Moi, numéro en contact, nayo, na moi dédicace na Baïbalanjo, na 4 émissions Savoir Plus. Bon, numéro en contact, vous avez plus 43 89 920 3700. Plus 243 89 920 3700. Voilà les amis numéro en live. Nous pouvons contacter ngai naza dispo pour nous aider, nous surtout ya contacter ngai. Na pesi tout le monde oyo ba ngaka mettre ye na enseignement na ye et nous soyez nga na pesi ba mode bisika nous surtout ba. Ok, merci à vous Patrick Ndabana, Aristote Banza. Tout comme vraiment souka ya émission Savoir Plus et moi Nabino, la patrimoine de la presse congolaise. Merci Mingina. Lionel Luyindula Mobali ya pembe na kata munga fula, molonga nya priska molekele. Adonai